Ce que vous voyez, pas le docteur Chom. Avec qui c'est le problème d'aller voir. Attends, la salle de la caca foufou. Na mélange mi balé mi ça domine. Et ça problème est que je suis dans une famille, est-ce que ça la dit? Oh bika. Papa journaliste na kutuna yo mutuna mususu. Est-ce que beaucoup fa kaka na mosala ya koloba ba munganga ba komi ebele. Ba journaliste bazali boni. Ba komi bazali kaka moko. Ebele. Ba musicien bazali boni. Bazali ebele. Ba munganga ya mindele bazali boni. Ti lelo bazotanga kaka. Mbona nini boss? O histoire nini? O mwa boss nganzambe na bakoko na bino bana wana baye bakisi bakole cha mosala. Mosala na bango etambola malamu. Tobika na bakisi ya bakoko. Mabeza ali wapi ndeko na ngaye ya. Okozala lelo impuissant. Na ndako kakamuasi na yote. Okokende wapi? Okoyende ipana ngai Dr. Choma mwana kindu manyama shoka lungula mpini kabaki. Nde na kubikisa yo. Yo nde sikre na yo mataka 500 600 700 okufi. Okokende na hôpital ete bazana kisa ta moko te ya kubikisa yo te. Okoyande awe ipana ngai Dr. Choma mwana kindu manyama shoka lungula mpini kabaki ngai nde na kubikisa yo. Papa, yo mwasi mobimbo botaka te. Depuis que vous avez fait un peu de temps, vous avez wapi ezali ya kundoki. Okokende na hospitali akomona makambo ya kindoki te ya. Kozanga koyeba bokoko eya kaka na pass. Eya kaka na pass. Soki yo yebi bokoko te, okoya kaka na pass. No kozanga kaka makambo ya bandoki na bandoki. Po yozala bakoko na yo te. Yo mosala na yo kaka français na ndako na yo. Ata monoko na yo yebite. Oza mungando de kingando yebi biloko wana ya kala. Oza mutetela oyebi kitetela ina za kitetela kaka ya kombo ngai na yebi kuna te. Oyebi kuna te okonyokwama. Oza mukusu na papa na ngai mukusu vraiment bagara za mukusu ya Kinshasa mukusu ya Kinshasa. Yo yebi bokoko na yote. O yebi mbongo yebi makandela bokoko. Moto so akufa okosengela pa kabote. Yo yebi bato bakufa bachanja kande nationalité. Asi a changer nationalité ya bomoya wa akei kuna. Azo kengela yo. Totambola kana bango. Biso kasi bato toseka ka bango da bandimeli biso. Est-ce que tu as pas tout est, tu as des boma. Osenga ka bango ba na moni papa na yo soki akufi lelo oti lelo na kinkole okay kokunda yeti okozala mokolo mosusu okende kobimisa basalite papa nakende kosomina cimetière bakoko wana po bakoko na biso basepela eza boye te bakoko moto akufaka te moto akufi achangeaka nde esprit wana achange. Bonjour ba téléspectateurs na biso botalanda ka biso na chaîne na biso ya YouTube Dr Sadiki. Bandeko na ngai na yebisaka bino mère de famille ke émission na biso eza émission ya bolandi pe émission ya boyoki pe émission ya boyokoli. Iloko nyoto boyoko na kati ya émission mon cher ozo perdre ba méga na yo pendant 1 heure de total la film utalaka film utalaka théâtre utalaka ni wezo produire ne lokote. Mais tandis que sur 45 minutes pour l'émission, mon cher, vous avez quelque chose où il va quitter servir dans Yomoko. Vous tirez ta mémoire, les sons de l'eau qui va quitter servir Yomoko, mon frère. En tout cas, dans ce conseil, vous s'abonner massivement. Vous s'abonner massivement à la chaîne OU. Vous en Asie, vous en Océanie, vous en Afrique, vous en Amérique, vous en Wapi, dans le coin tel que vous pouvez vivre. Mon cher ami, je te dis que l'émission que comporte un petit plus. Yolanda Kakabiso, Tina Souka mon cher, Kokata Tina Souka, tu vas comprendre de quoi on veut parler, de quoi on veut vous apprendre. Donc je suis là toujours, moi, votre humble serviteur. Je suis là seulement dans cette cabinet de Dr Sadiki Chomba pour consulter le docteur, pour lui faire parler Makam Oyo Yebiti, pour lui faire parler Makam Oyo Monate na Vinayo. Mon cher ami, en tout cas, l'Andabiso Matina Souka, soyez vraiment attentivement abonné à cette chaîne Oyo, tu ne seras jamais déçu. Le lot le numéro ya Sika, ya Dr Chomba, tout ça na kacha kabi, pour nous rappeler, mais nous na kacha kabi na Dr Chomba Sadiki.
toye ko consulter toye ko yoka ye lisusu na mituno bino botuna kibiso ya motela tina nini toye lisuka nesika oyo pona kotuna docteur na biyano mituna na biyano oya mituna o bino botuna kibiso boza biyano na mituna na bino. Bonjour docteur Chomba. Bonjour papa journaliste. Docteur ndenge nini santé? Santé nzambe azoti abiso malamu tozali malamu de docteur Chomba toye lisusu awa kolemba biso te. Ezaka ba téléspectateurs na biso batinda ka biso to ya a kotuna yo ndenge to pesa ko Congo ça va Afrique. Donc moi to yi awa to ya kotuna tuno mituna sur ba demande na bango. Docteur Chomba. La fois passée to landa que l'émission moko ozolobe onobaka boyeke nazalaka pasteur te nazalaka musala nzambe te pourquoi une réaction il y a bato ba bena ba musala nzambe. OK. Papa journaliste, les Alengai, docteur Chomba, Mwana Kindu Manyema, Shoka Lungola Mpeni Kabaki. Nasepelaka mingi mituna boyaka kutuna ngai. Nasepelaka nango mingi ndeko ngai. Ngai nazali munganga ya bokoko. Nazali médecin traditionnel. Nazali sima prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Pona kozwa ngai na telefone ezali 09 92 68 75 23 na 082 416 3416. Ndeko na ngai mutuna uzotuna ngai ya kutuna eske ngai pona nini nalobaka nazalaka pasteur te? Oui, nazalaka pasteur te. Na tiko kufa na ngai na kufa ka pasteur te ndeko na ngai. Chaque jour nalobaka na bino ba journaliste boyaka kutuna ngai. Pasteur azali mumbu ya mindele. Azo salela mindele. Kukumisa mindele na puissance ya mindele. Ngai docteur Chomba Mwana Kindu Manyema Shoka Lungola Mpeni Kabaki na lingaka kombo wana ya kobenga ngai pasteur te. Ki liwana ngai jamais na kufa pasteur. Linga babenga yunani. Ngai omo benga ngai atandoki. Ndoki pona nini? Est-ce que muto ko consulter ndoki? Muto sana ba problème. Un consulter ndoki. Po omoni kindoki na ngai. Omoni ndenge mbino bato kende bokenda ka pasteur ndenge bo panzi ba bato bato lelo ba famille ba kaboni pona bino ba pasteur. Pona bino mama kambo na bino ba pasteur. Lelo mwana oyo ndoki oyo kolea kana oyo te lelo kosala kana oyo te soki moto ayena mutu nyoso ayena soki aye kotala yo bolam okomona mutu wana ndenge miso wana zake kotala ngai ezaka ka miso ya bundoki bino kaka bato ya pasteur ngai moto ya bokoko bakoko na ngai bale batikaki ngai likambo ya kolinga bato nafanda na bato nasolo na bato na yeba makambo ya mboka oyo na yebi makambo pasteur te ba pasteur ndeko na ngai na lingaka kombo wana te ezala na ndako na ngai na vraiment image wana na ndako na ngai na sepelaka na nzambe na ngai ndenge nzambe apesa na ngai mwasi ya koyokela ngai na lingaka makambo pasteur te papa journaliste. Merci beaucoup docteur Chomba Toyo ki olobi olingaka makambo ba pasteur te olingaka pe babenga yo pasteur te. Docteur olobi to lingaka te babenga pasteur longoli hypothèse wana. Quand tu tenais que se répondre au lobby qui est aux arts docteur traditionnel. Quand tu me dis que munga na milimo, et on ça la religion na nini. Tant que baka munga te nazaka munga na milimo te. Milimo bo na yebi milimo te. Milimo eza na yebi te. Nga nazaka munga ya bokoko. Oyo bakoko na ngai batikaki bakisi nazobikisa batu na nzela ya nzete po nzete lelo ndezomema bino nyonso na makasi lelo lelo bozofungaka biso ya koloba biso bandoki bato basimbaka banzete ndeko na ngai bino nde namonaka bino bandoki po bokoselaka nzambe na biso ya likolo
makambo ebele bato banzete wana nde bazalaka bandoki nde bato basalaka boye balingaka biloko na bango ya bokoko kaka kisi ozokende hôpital nyonso ezali kisi ya nzete ndeko na ngai yo moko ndenge ozali wana ozolia fufu fufu eza nzete ndeko na ngai yo moko ozali wana ozolia loso wana ezali nzete papa journaliste yo moko ndenge ozali wana ozolia makemba eza nzete ti soki ozolia te est-ce que okovivre bien soki ozosokola mai te est-ce que okovivre bien ezali mibeko nzambe atiaki biso awa tozalaka pembeni ya nzete otonga ndako na yo ifo nzete azala na kati est-ce que oyebaka biloko wana soki nzete azali na kati te est-ce que ndako na yo ekozala ndenge nini kuna likolo okobeta manzeta ndenge nini kasi na sima ye sima yango okutia kaka pamba bo kotelema na nini na nzete ndeko na ngai nzete ifo azala na kati soki nzete azali na kati te ndako ekotelema te na eloko ekotelemisa nzete basima nyonso wana ezali nzete nzete ezali nzete oyo bozobenga biso lelo bandoki nzete ezali na bolamu ebele moyo ekobima lelo ndeko na ngai okoluka kaka place nini nzete azali ndeko na ngai okoluka kaka place wana ndeko na ngai moto akokosa yo te papa journaliste bazolo sakala na fi na bino makasi mpona koloba kaka nzete mabe bato oyo balobaka nzete balingaka biloko ya bokoko il faut kokende kaka pharmacie il faut kokende kaka hôpital ozosouffrire pamba lelo oyo okozala na sucre okokende hôpital okobika te nzete kaka nde akobikisa yo donc docteur Chomba awa pe secret ngai okoya nde mpa na ngai nazwa nzete na ngai nzete ya nzambe oyo alakisaki ngai alakisaki bakoko na ngai nabikisi yo okozala na tension ya ngai kaka nde mataka ya ngai ekitaka kaka nini ekobikisa yo nzete kaka ozomona bolamu ya nzete eza malamu makasi mais fait comprendre depuis ce pays ozali lelo na malade ya ndeke nini ekobikisa yo nzete kaka okozala lelo impuissant ndako kote oyo mama amonaka makambo ya malonga te nzete kaka nde ekobikisa yo ezali hôpital ete ndeko na ngai yo ozali na hémoroïde atake yo nini okobika na nini ndeko na ngai okobika kaka na nzete yango kozwa yango epai ya docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elungula mpini kabaki ino ekaona kango sikamo balika mosimba kasiko kolowa nyama ngai nde nakobikisa yo na malade ya molili oyo ozokende wana ozokende lelo bandoki baloki yo osali boye okokende hôpital boya kobika kuna okobika te libumu na yo ekovimba lelo libumu na yo ekovimba ndeko na ngai okokende hôpital bakokende komona kaka mai soki maladi ya kindoki oza na mai mingi papa okufi bakoko na bino batikilaki bino bakisi nyonso lelo bomoni yango lelo ekomi kindoki pasteur alobaki kisi wana ezalaka kindoki pasteur lelo papa nalobaka na bino mokolo nyonso zela nano na 20 awa soki okomona lisusu baeglise ezotonda bato bato bakokima bango mpona nini mpona makambo ezali makambo ya nzambe te eza makambo ya bokoko na yo te ndeko na ngai tala muvuma oyo baeglise ezalaki na yango lelo eza lisusu te mutu nyonso okomona Jésus aza na nzela Yesu azali na nzela akomi pembeni ya koya bato batondi kuna boye bele bazeli akoya lelo akoya lobi akufi koko na yo akufi mwana na yo akufi yo boko tekala lobi na lembi ozozwa $100 lelo $80 ekeye pasteur boko mona boko souffrir bokoya kaka epai ya docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elongula mpiri kabaki yende bakobikisa bino
Merci beaucoup, docteur. Merci. Merci beaucoup, docteur. Docteur, le comprenez le Mélibiso Awa et sa préoccupation moko. Docteur, nous avons qui peut soulever pour mon corps le bien que non, nous ezalata maladie à moulili, il y a des maladies à moulili. Est-ce que mutu aza nassé à malédiction pour la famille, to aza nassé à mfoutima moko boye, azo miye bato azo sala. Est-ce que docteur Chomba peut porter solution dans notre bongo? Malade nyonso nzambe apesaki yango solution awa. Mikakatano nyonso nzambe apesaki yango solution na bakoko na biso. Pare aye moko soki alobi alingi aboma yo ndeko na ngai wana ezalaka na solution te. Do part kaka maladi moko nzambe alobi wana okufa boye solution ezali. Bongo bato ba réclamer on ba famille. Ba famille zo réclamer, il faut kufa, des bazo réclamer, il faut sortir. Ndenge bakindo kelike limbezalaka. Donc yo ba pese ba koko na bino alia ki mo na batu et kopé na tour non il faut ba réclamer pour remplacer na likelimba oyo ndenge to yoka ka mikolo na ba place spirituelle to yoka ka nango. Est-ce que muto bongo penda ba dia ba réclamer na famille na bongo moko. Peut-être tu pas force non ko arracher na maboko ba bongo. Pour ça ba te be ba souffrir na hôpital wana bana malade mo ba vrai déjà ba nkilo. Et ça ba déclaration famille zo réclamer fort. Ndeko na ngai na sepela kama kasi na mituno tuna kangai. Mosala na ngai nde yango wana. En tout cas, kubimisa yo na libulu oyo si okoti. Yo libo omoni ndeko na ngai malade ezalaka ka ifo bela okota na mbeto te. Kozali malade ezali ebele. Lelo malade ezali ebele ndenge nini ndeko na ngai limbisa ngai na okende wana kama molai muke. Okozala lelo ozali na commerce na yo ndoki abomi asali yo mabe commerce na yo ndeko na ngai moye yango komata ezalaka te. Donc lelo oteki $1000 oye kostuka na kese na yo ekomi 800 de sa place kei okoyeba te. Lelo oteki osali boye biloko na yo nyonso ebeba kaka. Ozali na mosala lelo place mbongo bafuta kayo place mbongo kene esilaka ozwi lelo mbongo mwana koti malade mwana mutukuna koti malade mwasi na yo koti malade malade mbongo esili oyoki malade esili ndeko na ngai okokende wapi eza malade okuya nde epai na ngai docteur Chomba mwana kindu manyama choka nungula mpeni kabaki ngai nde nakubikisa yo na libulu wana ni papa journaliste. Deuxième libulu na yo zali wana ye mututu malade wana ndeko na ngai ndoki azali matata ndoki azali na miracle bele ndoki bakimaka yete ndeko na ngai okokima ye kaka soki omona na docteur Chomba po nzambe apesa ki bakoko na ngai banzete ya eloko na ndenge na yango okokende poto lelo ndeko na ngai okokima nini ndoki te okoya okumamboka okimi awa kisasa okima ndokite ndokeza na puissance nyosha okoma awa lelo azongi na boka akipoto lelo azongi awa okukima ye wapi okoya okima nde epai ya ngai docteur Chomba mwana kindu manyama shoka longola mpeni kabaki konda kwangu zikwa mbalika musimba kasiko ngola wanyama ngai nde na kosala na koswanye yo na kopesa yo bakisi sala boy yo na ndoki bo kabwani soki aloki yo mabe ndeko na ngai mabe wana ikozongela ye moko akati ndoki azana puissance ndeko na ngai kozali bato bazozo wa bambongo awa mbongo esalaka likambo te akoya kujitrouve kaka mbongo nyonso esire azana lie moko boye ya kindoki okokende hôpital te yaya okokende komona paisere te biloko wana te mundele yebaka bokoko na yende kona ngai pona nini biso tozotika bokoko na biso tozolinga kaka bokoko ya mindele. Papa journaliste okoyende komona ngai docteur Chomba mwana kindu manyama shoka longola mpeli kapa 09 92 68 75 23 082 416 3 416 beta na YouTube
Docteur Sadiki Chomba okomona ngai tokosolola okobenga ngai tokobanda koyoka ba video na ngai nyoso oyo nalobaka makambo ya kindoki soki mutu na mususu ezali tuna papa journal. Merci beaucoup, merci docteur Chomba toza awa pona ko tuna mituna pe biyangliza na ngambu na yo yango wana biso to ngina loba bondo te olobi bien que ceux qui mutu azana ba lien spirituel ya bongo que ba réclamer peut-être ka ko bongo te na vie ata ça de fort azote kazo sala boyo mais moyen mona mbongo wana ezate ike mutu na ko mona yo ozo travailler beaucoup non o travailler na ndenga beaucoup non oui mais ceux qui ba koko wana pe ba bimelo ko loba ke no tika mona na biso wana po biso di mutu to punir ye bono te ngai ne mutu na yebi ndenge ya ko retirer ye ba boyi parce que ba ko boya te mutu na mutu azakala mosala na ye Nzambe na komona bakoko wana na kosenga bango mbongo biso tosenga kabino ezala ka ndenge nini de naza besoin lokela ngai taba de na kobikisa mwana we na kobikisa papa we lokela ngai mbongo boy na bikisa mwana na ko sala nde maso na de bozaki besoin boyo kola ye na futi bino eloko tel mbongo na kana mbongo na koliata na ko sala maso kaka nabikisa mutu wana po lukumu na ngai emata lukumu bakoko na biso emata oyo Nzambe apesaki bakoko na biso ndenge alakisaki bakoko na biso ndeko na ngai il faut to continuer na likambo wana ndeko na ngai. Merci beaucoup docteur, merci beaucoup Tolando pena bien na place oyo olobi bien que pouvoir mon côté il y a bukoko et koki kolekila bukoko mususu donc bukoko mususu wana ils ont représenté par nayo lokola munga ya bukoko. OK. Donc pouvoir te koya oyebinde ko négocier na bango. OK. Oyebinde ko kwa ko futa pour plus ko futa pona ko arracher mwana na bango to ndeko na bango to oyo déjà bakangaki na misala na bango ya molili. Merci beaucoup to comprendre de place wana. Donc tu ma question mususu yebiso aba. Batu oyo basaka tourmenter na milimu mabe. Moi milimu mabe côté les mutu mutu comme liboma. Mais je vais côté les moutons, ça se soude. Il y a qui n'y était la vie, instabilité, la vie. Et ce bateau, on a pu voir que aujourd'hui, que pas mal. Bon, mais mon ma belle wana bolobaka, ezali na manzela ebele. Kozali zela liboso papa journaliste, minimum ma belle ko simba yo. Wibaki. Biloko ya bato. Batindeli yo milimo eye ko simba yo. Okubika na hospitali te okuyane kubika pa na ngai docteur Chomba bana kindu manyama shoka lungula mpeni kabaki kozali milimo mosusu ya kindoki famille na yo enyokoli yo ekonyokola yo na banzela ebele mosusu akozala liboma mosusu akozala kaka ndenge na lobaki na yo depuis kala na lobaki na yo okomona moto mosusu azosala mosala commerce na ye bataka te makambo nyonso yaka na ye grave akokisa abotaka te yazala kaka kuna ata asali ndenge nini ye baki kaka molimo ya kozwa mbongo po apesa bana ya bandeko ye moko azwaka te na akoya komona wapi akoya ndenge epa na ngai docteur Chomba mwana kindu manyema shoka lungula mpedi kabaki ngai nde na kubikisa ye ngai nde na kubikisa ye na mzela wana okomona milimo mususu ndeko na ngai azwaki mwasi ya mutu mobali ya mutu wana alimareke bazotambola na mwasi na ngai ale ifo na sala boye okoya komona nde ngai docteur Chomba po nasunga mutu wana ndeko na ngai bato bazokufa na banzela ebele bato bazokufa na banzela ebele papa journaliste oyo bolobaka kaka bandeko nde babomaki ngai babomaki bali ye mobeso te kozali moyo moko ye mosusu ozomilia ozomilia ndenge nini otamboli na mwasi ya bato ozomilia ye moko te eza lokola lelo ngulu lelo soki akei na elanga na yo ya songo abandi kolia eske yo kosepela okoboma ye kaka akufi lelo bolobi o bandoki nde babomaki bakozwa lobiko na nakusala mako na koloba senga bolimbisi pa ya moto wana asalaki mais soki déjà senga bolimbisi déjà mais oyo etikaleka na motema il faut kaka omoni kisi moko nalobaka na yo tozaka na yango mwasa mbala ka balenge sadile mbonde kisiku lele mbonde kibode ngunu mwasa mbala wana soki ole
soki ozali na problème na motu te moto aluki yo na nzela mabe ekozongela ye moko na problème na motu po bimina mosina soki abimaki na mwasi c'est facile à kolimbisa soki abimaki na mwasi ya moto azwi malade wana akoya kaka epai na ngai docteur Chombo ngai nde nakoyeba puissance nini moto wana asalaki mpo nabikisa ye yo protéger ye mpo moto asali mabe yo protéger te ngai mosala na ngai nazalaka mosala ya koboma te ndeko na ngai nazalaka nde mosala ya kobikisa nakanisi oyoki ngai na comprendre mosala na ngai ezalaka kaka titobi koboma te motu wana asali mabe yo mo mpe ozo reconnaître asali mabe ebika ntango oyo na mwasi ya motu tolobaka na bato ye oyaki awa mpo okufeleli mpo otambolaki na mwasi ya bato siko moto otambolaki na mwasi ya bato nini natambolaki na mwasi ya bato ese osalaki mabe osalaki malamu oyo nasalaki mabe na ngai ndenge nalimbisi yo na ndenge nakosenga epai ya nzambe na ngai na bakoko na ngai bakolimbisa ye mpo obika na mokolo mosusu okotambola na basi ya bato lisusu okokweya okomprendre ndeko na ngai nakoyebisa yo mokolo oyo mosusu okomeka lisusu kotambola na mwasi wana okokweya mpo obuki mibeko donc kisi wana soki moto ali yango ke mpona protection na ye moko donc moto wana ki akesala mabe kisi wana eza na droit protéger kaka nayoki bien te kisi moko ozotangatanga na obosana koma mwasambalaka malekesalele olobile kisi wana soki moto aza na posa azala protéger na babelimo mabe na makambo ya kindoki we akolia kisi wana moto alie kisi wana mais azotambola mabe mais ekomi poison na ye kisi wana ekomi te omoni kisi ya biso ya bokoko elingaka yango oyo moko obuka mibeko te nazala kisi moko lelo ya kake ata babeti yo kake ndenge nini ndeko na ngai ekosimba yo te ok kake wana ata babeti yo ndenge nini ekosimba yo te condition soki oyibi okei na ndako ya moto obuki ndako kake ya liboso ata babetaki kake te yokokufa na kake mais oza na kisi etelemela kake mais kake eyaka na babiloko bomoto yoka nano okende na ngai nini te soki ozali na kisi ya kake nalambeli yo kisi ya kake ozali na kapasité motu soki ozali na yawa babeti ye kake olobi kake wana kweyawa akokweya okoyeba soza na yango na kake okoyeba ngai nakozala awa kake bandi kobeta nakoyeba motuma lelo yo uyibi yoka uyibi babeti yo kake ozali pembeni na ngai ya 5 mètres jamais okufa est-ce que vous comprenez jamais okufa na kake wana ngai nakodirige kake wana kweyawa akokweya kweya wana akokweya nakoloba bino ozala ma problème ya obiki mpona nani mpona ngai okomprendre bon ngai moko narespectaka mibeko ya kake na ngai soki nayibi eloko moko ya moto est-ce que okomprendre ngai wana nabuki mibeko kake ata babetaki yo babetaki ngai te au babetaki motu te kake kaka ya nzambe alikozala atake nzambe akupimile ngai na kokufa na kake mpo nabuki mibeko ezali mibeko bakoko na biso ye nzambe asalaki bango est-ce que comprendre wana ok tidangi na loba eloko mo lobi awa boye yo opesi ngai kisi ya kake opesa kisi ya kake ngai oyo nga nayebi kaka donc kake oyo donc kisi oyo naza nango kake kozwa ngai te nayebi te ke non il faut nazwa kake nabwaka kuna nazwa kake na devie boye okoyeba pembeni na ngai okoyeba donc ntango opesa yango est-ce que soki bapesi yo fufu balakisaki yo ya koloba bakataka fufu boye na yokola ngo ndenge ndenge bato ndenge komona na yo na nzoto na yo omoni fufu eza nzete na oyo nakopesa ezali nini eza nzete yango moko ekolakisa yo na nzete na yo lelo tozali na horoscope mosusu wana mosele okomona atake moko elengi oyela yo boye oyoki na nzoto na yo jamais ifo na bimawa tete ifo na bimawa na ifanda awa te da 5 minutes kobima na yo wana likambo ekozala ezali kesi eza na mibeko na yango eza na mibeko na yango ndeko na ngai mais eloko déjà oyo nzambe apesa otya mibeko ndenge nini lisusu
nazwi eloko mpona protection na ngai mpo otuni la réponse okorépondre yango eloko oyo epesinga mpona protection na ngai soki kozasi na mibeko ndenge nini bo mpona nini kasi nzambe atiaki biso awa na mokili apesaki biso mibeko mibeko ezala na ntango ya kala ti lelo ezali makambo ya kala ezalaka te na makambo ya sika ezalaka te nyonso ezali makambo ya kala soki ezongi makambo ya sika lelo bolingi bobalosanga makambo ya sika na nde pasi bozozwa na nde pasi bozozwa bafamile na ngai bozotelengana awa na kozanga na bino ekozala pasi bokozwa na bino ekozala baproblème mpona koloba biloko wana ezalaki ya kala biloko ya kala ezali te ndeko na ngai nzambe akobakisaka lisusu eloko ata moko te na mokili oyo na asalaki biloko nyonso depuis kala akochanjaka ta eloko moko te place mo ebimaka na nde place kaka ebimaka ti liwa na yo place ekitaka na nde moi wana ekokitaka ti liwa na yo butu ndenge ezalaki yango echanjaka te soki ezalaki ya kochange esi echange na butu na moi nzambe ye moko aboyi kochange butu na moi oyo mutu simple okochange biloko ya kala na sika ndenge nini wana ezali makambo na bino bapasere na bino bato bapesaka bino baideologie ya lokuta na bango okomprendre biloko ya kala ezali biloko nini éducation ya kala nde éducation ya malamu lelo oyo babandi koéduke yo ya koloba ata obimi na mwasi na kala papa na kala place papa na yo oyo aboti yo azali moyen ya biloko ya mabe kokomisa yango ezali te ozosolola ozofanda epai ya papa na yo na botosi puisque papa ya moto awa na se ya mokili awa na moi nde nzambe soki ozotosala ye te ozofinga papa na yo ozobeta papa na yo nzambe ata osengi ye mbula na mbula akoyokaka yo te puisque okobanga nzambe ndenge nini yo nzambe omonanaka na ye te ezaleli ya nzambe nde ya ye kotikela yo papa na yo ozoboya ozofinga ye ozobeta ye ndeko na ngai ekosimba te biloko ya kala ezalaka te soki obutiki kaka biloko ya kala olingi ozwa biloko ya sika okozwa pasi na mokili oyo ndeko na ngai okosala boye nde ozomona bozonyokwama botie bademande na babotangi baklase na bino botangi klase nzambe apesaki yo taba vrai commerce vrai commerce yoka nano taba wana lelo azobotela yo kaka bana yo zofanda kaka taba azobota bana mibale bana misato bana mene soso bapesi yo nzambe apesi yo soso commerce kia soso eboti bana bakoli eboti bana bakoli ozoteka okozanga mboko te nzambe apesi yo makasi ya kolona bilanga ozwa biloko kuna obanda koteka okozwa mbongo yo balusi olobi biloko wana ya kala bokosala boye bokonyokwama omoni biso bato tozalaka na bokoko tozalaka malamu mokolo nyonso komonaka tozolela na bokoko na biso na nzambe azopesa biso ndeko na ngai oyo biloko na bino kolobaka biloko ya kala na biloko wana ezali biloko ya kala tukumi na nini ya sika bokonyokwama bokosufrire bokosala boye. Merci beaucoup balandi na biso ya chaîne na biso Dr Tshomba Sadiki. Nazo senga na bino vraiment mes chers amis là où vous êtes, ba papa, ba maman, ba yaya, ba leki. Place les amis bino, ce que aux occasions, chance et paix s'améliore pendant pour l'émission oyo. En tout cas mon cher, na conseiller la l'émission oyo tikino na suka. Tu vas comprendre. On parle pas de la sorcellerie. Tolo de la magité, tolo de la kaka bukoko. Bukoko oyo ekelanga na yo, bukoko ça biso ba africain. Bukoko ba chinois ba sala la kaya bango. Les Européens basent les Américains basent les Bango. Voilà comment l'Afrique souffre. L'Afrique souffre parce qu'elle perd de originalité. Il y a un moment tout ça qu'il faut éviter. Rabino, Bolanda massivement pendant l'émission. Alors, tu continues la deuxième séquence de l'émission. Dr Tshomba, où est Bisa Biso Nanu? Aujourd'hui, nous sommes tous au Loba, mais je tourne tout au Yanzete. C'est quand Nzete Zanini. Nzete. Donc, force de Dr Tshomba Zanzete.
Mais c'est un peu le biso pe en petit biso to pe na koyeba ata komba nzete wana na kobuka ata na pe na sala ta na ndenge na ndako yoko na ndeko na tele na kwa te soki bomoni nga na kafiere na nzete bino yo lo baki awa lobe biloko wana ya kala na landaki télévision awa mokolo moko awa na télévision na biso ya munene RTNC balobi il faut to bana kolona banzete pour epesa biso climat ya bien. Est-ce que vous sepela na ngote? Nzete ezanzete idaka mutu nyonso tu nzete mutu ebomba oxygène na biso partout ya mutu epesa oxygène na nzoto soko tozolo bon eloko wana kobalusaka yango kindoki mpona nini nzete na nzete docteur esaleli nango wana nde mponga nazwi nzete pala na vi nzete batelinga mpona moi nasepelite nzete batelinga esaleli ndeko loba nini awa oliaka fufuti fufu il faut sangisa na nini na mai ekomi ebimi fufu nde olie kisikasi yokalano oyinoko nyonso wana nazoloba bino nazokomprandaka bino se makambo na bino molobaka papa journaliste fufu il faut sangisa mai osali mélange nde ebimisi fufu loso po elamba malamu okutia moto otie mai otie na nzungu wana nde osangisi wana ebimisi loso ene soki osangisi eloko te bwaya yango kobima malamu ezalaka te kisi nyonso soki osangisi yango te bwaya kobima biloko ya malamu ezali te ndeko na ngai tala kisi ezalaka malamu makasi bino oyo bato bapastere oyo boza bandoki puisque bato ya liboso bandoki ezali bino nde omoni bokokufa kaka boyobe bandoki wana biso oyo bakonda kwa mozika mobalika mosimba kasika ngolo wa nyama biso tozovimba lelo mpona nzete tozovivre mpona nzete yo moto okosukola kaka papa aleka alokaki ngai papa akoluta lomaki yo konisi mokolo nini docteur tyo bakaloba o balokaki ngai yo tala biso ndenge azotala ngai mokolo nini tala mona John Sinai mundele alobaka na yo tala bokoko na yo chinois atikaka bokoko na ye te indien atikaka bokoko na ye te yo ya yo lelo okutie kindoki okomi koko na yo nde Yesu okonyokwama kombo ya papa na yo oyebaka yango te kombo ya papa leki na papa kulutu mutu abotaki papa na yo oyebaka ye te okosengaka nani exemple moko napesi yo soki ozali mutu ya mayele yo ozali muyaka soki mungwande azoloba eske okoyoka réponse okoyoka te soki ozali mungwande mongo azoloba eske okoyoka te yo soki oli kaka koloba kosenga makambo na yo nyonso na français po bayeba yo nde otangaki osengaka yo nzambe na yo kaka na français mokolo nini bakoko na yo bakoyokaka makambo ozosenga na bango na nzambe akopesa makambo ya mindele te akopesa yo ndenge apesaki bakoko na yo il faut osenga na monoko na yo nde ayoka yango po bakoko na yo balamuka ya koloba te mwana na biso oyo il faut azwa nzambe apesaki biso pouvoir ya makambo nyonso yo otiki pouvoir wana olelo okomi Alléluia. Okonyokwama okosala boye. Ti hemorroïde ebimiyo oye epai na ngai na ye kobikisa yo na kobina kuna. Papa journaliste tuna mutuna. Merci beaucoup balandi na biso bozolanda biso. Dete chomba. Na point osocho pengle awa na yina lobo. Lelo ba charante pa koma ibele na TV. Ba charante ba koma ibele na TV. Okotambola na ba partout na ville Kinshasa okuta surtout na ba rond-point minene okoma na Victoire okuta na rond-point Ngaba na ba rond-point tout ya minene okuta bato na bazanga kate tozo soigner hemorroïde kisi kingandi boyo kisi kinga omona tamsuka kaka kisi moko wana me bakositela mata ve malade kaka na kisi moko wana
kisi moko ali ko soigner hémorroïde, kisi moko soigner cancer, kaka kisi moko ali ko soigner sope prostate, kisi moko attaque au moins il y a un biloko wana ezone lembisa biso batu otuningai au na pesa réponse au yone parce na zolo bana yo. OK. Pourquoi kaka ikisi wana moko ekiko soigner malade ebele nyonso tout le monde on ko na répondre. Première réponse na ngaza liboy. Ba munganga chaque jour botu na kanga chaque journaliste aye botu na ngaya wa koloba. Ba munganga bakomi batondi ebele na Kinshasa na Congo na bisoye. Ndeko na ngai ba munganga il faut bazala ebele. Ba munganga nyonso basila ki ndeko na ngai. Pona kokende kolanda haleluya. Nzeso azali na nzela. Makolo zali na nzela. Bango nyos bakendaki. Bake kuna moshe kotala makambo ya haleluya. Oh Yesu boye kuna pasi ye koleka ndenge basalaki. Nanga malamu pasi bazui pasi na pasi. Babandi ko bima moko. Babandi ko bima moko. Babandi ko bima moko bazongeli bukoko. Histoire de wana olobelinga ya koloba nzete moko ekobikisa ba di malade. Oui. Nzete moko ezala droit ekobikisa ta sa malade. Exemple. J'étais à Fufu. Tokele. Fufu balambi kozali mutu mususu alobaka ngana lingaka kolia fufu te. Ngana lingaka ka poto. Allez. Eza nzete moko tukaka. Hein? Mélange différent. Ah. Pour ceux qui n'ont pas de pote. Pour ceux qui n'ont pas de pote. Et les gens qui étaient, moi, pour vous c'est la maille. Mélange à maille. Et ça, quand j'étais mon coin. Fufu ya mwana. Kozali moto alobaka ngana liaka fufu te na ligaka kolia keke diso keke. Hein? Songo. Balambi bapasoli ye wana balambi kaka alia kaka songo wana alingaka fufu te. Combien de mélanges? Wana robe mélange monsieur Mbale. Soki toke masama potepoto mususu. Otoko mina no nzete mususu wana te tozaka na nzete ya fufu. Nzete fufu. Azana ba mélange ebele. Ah oui, ala mélange. Na mutu na buna ya ye. Hein? Na préférence. Na ndela koloba na yo. Yo moto ya malade nyo koyeba docteur nini okokende ko abikisa yo. Soki oboyeki pa ya docteur Chom, abikisa le problème ezali wapi? Ata na sala kaka fufu. Na mélange mibale misato mine. Eza problème ke Yesu sina yefa nini esifo sala nini? Obika. Papa journaliste na kutuna yo mutu na mususu. Est-ce que beaucoup fa kaka na mosala ya koloba ba mganga bakomi ebele. Ba journaliste bazali boni. Bakomi bazali kaka moko. Ebele. Ba musicien bazali boni. Baza ebele. Ba munganga ya mindele bazali boni. Ti lelo bazotanga kaka. Mbona nini o histoire nini? O mwa bosenga nzambe na bakoko na bino bana wana baye bakisi bakole cha mosala na bango etambola malamu tobika na bakisi ya bakoko. Mabe ezali wapi ndeko na ngai ya. Papa journaliste. Boko ba continuer mosala na bango basala recherche tobika malamu. Ok, mutuna yango wana mutuna naye. Merci beaucoup bana na biso ya lelo. Merci vraiment bozoyoka tozolobela awa mingi maladi. Tozolobela mingi maladi yo mutozo bela ovanda sona ndakuti. Utamboli tembo na hôpital ebele aussi solution te mon cher. Utembo na hôpital okoti bana boya banenge nyi surtout maladi ezomona na te. Yaka mon frère. Biso de fait on va faire comprendre que kozana maladi muso baboki na mutia molili. Hôpital komona monté parce que peut-être aussi c'est la milimo te tozo soigner nzoto. Hôpital les soignants quand nzoto soignera milimo te tant au monde qui est comme cas comme compliqué et je évolue te ya hôtel docteur Chomba okoko pesa ta adresse à cabinet presse cabinet zali na numéro au bato ba kozwela yo. Ok, ngai docteur Chomba mwana kindo manyama shoka elongola mpeni kabaki. Nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Numéro nanga ya téléphone ya ngoyo
09 92 68 75 23 na 082 416 3 416. Biro na ngai mususu zali na Goma. Soki outi birere okomi na entre président oleki mosquée Katindo ava kokoma na terre-ministre obandi komona terre-ministre wana ya Katindo tala na gauche na yo okomona batima Kashale bapakoli couleur ya orange bakomi na batima wana DAP gaz kota wana okomona Dr. Chomba okukuta Dr. Chala azali wana akubikisa yo malamu akubikisa yo ndeko na ngai malamu obiki ndeko na ngai Dr. na bino ozala na sida ya kindokezali yaka ngai ndena kubikisa yo bakotaka na yo baka sida oza bandi kumituna ngai natambolaka na basi ya bato te ezali mwasi na ngai oyo nde ayelaki ngai sida oyo ubandi kubeta ye pamba okumi ndumba osali boye ere mususu mwasi na yo atambolaka mibali te okoyende pa na ngai Dr. Chomba ndena kubikisa yo okozala lelo impuissant na ndako kaka mwasi na yo te okokende wapi okoyende pa na ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki nde na kubikisa yo nde sikre na yo mataka ka 500 600 700 okufi okokende na hôpital te bazana kiseta moko te ya kubikisa yo te okoyende awa pa na ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki ngai nde na kubikisa yo papa yo mwasi mobimbo botaka te depuis ko bota manaka zeme ya pamba na zuwa kate okokende wapi ezali ya kundoki okokende na hôpital akomona makambo ya kindoki te ya ngai nde na biso bato muindo nde tobotistaki hôpital bamindele maele na bakoko ya kuzwa bakisi na biso bakei kufabrike bakisi wana banzete wana ekomi makisi ya hôpital okokende nde epai ya papa ya hôpital nde ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula nde nakobikisa yo na boite ata ngai moko nakotaka hôpital na malade oyo na kolobaka kende na hôpital na bika ezali ya kindoki te soki ya kindoki jamais hôpital ebikisa yango yaka epa na ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpeni kabaki yaya yo nde mosala na yo nyonso depuis obandaki mosala ata souvenir nini ozali na yango ya Yesu kila kaka na hôpital ozui mbongo lelo $500 kokoma na ndako ozana nzela ozoya na esengolo bina kosombela mwasi na ngai super il faut na sala nano projet to soma mutuka okomi kaka na nzela papa ozali wapi mwana malade awa gravement bokende na hôpital na kutabena na hôpital mbongo ezokendaka oyebaka te okokende hôpital te yaya okoya nde epai na ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki ngai nde nakobikisa yo depuis olukaki mbongo vina yo kaka ezala kaka ya boye babengaka vi ya mbeya ozaka likolo otia lelo demande awa yayo demande nde batumbaka yayo demande kokutaka kaka na papier kuna ya chef akeye nango na toilette yo fungwama okokende na hôpital te yaya okoya nde ko Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki po bazwa yango na valeur ndeko na ngai kindoki ezali ozotelengana yo mobale mobimba chaque jour na babelo ya baninga nini okokufa pauvre kutika bokoko na yo bokoko wana okozwa yango wapi epai ya ngai Dr. Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki yo mosala yo zoela kaka na stanga ki français ti awa okokufa pauvre mokolo nini okozongisaka mbongo ya papa na yo mokolo nini okozongisaka mbongo ya mama na yo atakisaki azosufrire po mwana na ye azala malamu yo mosala na yo kaka kombo ya Yesu okokufa
okotelengana okosouffrir kotika bokoko bokoko yango kolamusa yango ndenge nini okoya nde epai na ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki papa okima kindoki kokota na eglise na yo wana kokimisaka kindoki te ye moko nano passer azobanga ndoki ye moko nano passer azobanga ndoki boyo yo moto azobanga moselekete abangi ye moselekete okoleka boya azosambela nakombo ya Yesu yo azobanga moselekete moko la kokutana na ye moko boye Lucifer ye moko Satan akutana na ye boye akokima wapi uzomuna eloko mwana eloko wana ezopesa yo ide nini il faut monaka talaka moselekete ozokima yango ozobenga pase moselekete kotelinga tina mbeto na nasi na kati ya moselekete balobi papa leki na yo wana ndoki wana ndia balupaki wana okosambwa yako mona docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki ngai ndela kubikisa yo na kubimisa na nzela wana papa moto il faut komona avenir na yo ya lobi avenir ya lobi Nzambe asi apesaki yo depuis bakoko na yo Nzambe apesaki yo kanisa nano ndenge bakoko na yo bazalaki kuzuwa bozalaki na mbongo papa na yo azalaki na mbongo ebele mbongo yango ekei wapi tababotaka kaka tababotaka ngulu te mwana ya mbongo akufa kaka na mbongo yo papa na yo azalaki na mbongo yo ya yo mbongo emonanaka te okomi kaka na histoire papa na ngai azalaki na mbongo azalaki na bandako ebele okokufa okonyokwama yo komona ngai nakonyokwama nalandaki bokoko na ngai oyo papa na ngai batekelaki ngai soki ozali na mituna mingi yako tuna ngai docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki ndeko na ngai sikre na yo nde mataka kaka 500-600 yaka yo mwasi obebisaki matrice na yo pona komela kubimisa bazeme eko dala ta moko boye matrice na yo esi ekatani moye ya kozwa lisusu kisi ezali te okoya wapi na mboka ya docteur Chomba mwana Kindu Manyema shoka elongola mpeni kabaki ngai nde nakobikisa yo nakopesa nano bakisi bakoko na yo bazalaki nango ekitisi puissance ya bakisi wana bazali kopesa yo bakomprime ya kolongola zeme wana nde kopesa yo libota ndeko na ngai ofungwama kozanga koyeba bokoko eya kaka na pasi eyaka kaka na pasi soki yo oyebi bokoko te okoya kaka na pasi na okozala kaka makambo ya bandoki na bandoki mpo ozala bakoko na yo te yo mosala na yo kaka français na ndako na yo ata monoko na yo oyebi te oza mungando kingando oyebi biloko wana ya kala oza mutetela oyebi kitetela nazala kitetela kaka ya kombo ngai nayebi kuna te oyebi kuna te okonyokwama oza mukusu naza papa na ngai mukusu vraiment naza mukusu ya Kinshasa yo oyebi bokoko na yo te oyebi mbongo ebimaka nde na bokoko oyebaka te biso oyo tozwi na mbongo lelo totangi wapi mpo na bokoko ti fungwama zala malamu yebela soki mutuna mosusu ezali tuna papa journaliste. Merci beaucoup naza sur Bolandi de près ndenge Dr Sadiki alobeli bino ndenge Sadiki azoloba na bino. Mes chers amis, en tout cas, ne zappez pas, ne passe pas. Si vous connaissez une émission, en tout cas, abonnez-vous massivement. S'abonner massivement et porter ce conseil. Nabaninga oyo, ba oyo so occasion ko lana biso, oyo ko zomokana, occasion ko lana émission oyo, ko bossa na makambo iti. Ko bossa na makambo te muto ko sa ote, ce sont des choses vraies et réelles. Docteur Chomba, et là ko boko Chomba bela awa on dit que il faut y beaucoup qu'on a yo, beaucoup ne butu babana ko
bakosengela yo epai ya nzambe mais bayebisa biso ke baso bakufa comment moto akufa okosengela na moto soki akufa okosengela ye bakabote yo yebi bato oyo bakufa bachangeaka nde nationalité asi achange nationalité ya bomoi awa akei kuna azokengela yo totambolaka na bango biso kasi bato tosekaka bango na bandimeli biso sike tozala bato te toza nde liboma osengaka bango bandimela namoni papa na yo soki akufi lelo oti ye lelo na kinkole okeye kokunda ye ti kozala mokolo mosusu okende kobimisa basali te papa nakende na cimetière bakoko wana po bakoko na biso basepela eza boye te bakoko moto akufaka te moto akufi achangeaka nde esprit wana bachange bakoko na yo bazali bakufi na ngai na kokufa na kokengela bana na ngai ezali mikano oyo nzambe atikaki yawo na se ya moi ye wana ezali mibeko ya nzambe ezali mibeko na ngai te koma bato wana mwana lelo papa kufi boye oza susu te babengani bana na ndako botoli biloko yo omoni moto mosusu babengani bato wana bakimi na ndako wana oyokaka ata histoire moko mais la majorité ezalaka bongo bafamille ya papa bengana biso bana bango kotelenga mpona kotika bokoko wana ezali mpona kotika bokoko soki oyebi kotimela yo okolela nazoyebisa yo biloko ya solo soki oyebi kotimela yo bato wana bakoti na ndako ya papa na yo wana bakosala ata 45 jours te bongo ti yo okufi bongo ti okufi bongo ti baolela bongo komona te po osala revanche il faut kaka baya kolela revanche ekobima wapi revanche ekobima nde na mosala ya okoya komona docteur echomba mwana kindu manyama choka elongolo ndenge yo oyebi kosala yango te kosenga bakoko na yo okoya nde epa na ngai na sans fabrique na lobi tende okunda biloko oyo na cimetière ya papa babandi komona ye na ndako bakimi ona kindu manyama choka elongolo kopeleka bato bakokima makambo oyo bandi koloba eza grave oyebi oyo eza baproblème mpenza otouche na cœur ya congolais olobi natuni yo question komba moto akokoswana bato bakufa mpo moto akufi akozongaka lisusu te moyo olobi ke moto akufi akufaka te na peso exemple nayebisi yo boye tomonaka yango awa papa soki aza en vie bana baza respectue bana bazobanga bango mais jour kaka papa kokufa kaka bandeko ya papa bakoya babotoli lopango babotoli biloko nyonso tu lelo oyo eza parmi bacause ya bafaser baotelenga na mpo nini place ya kovanda eza te papa kufa fani ya papa ezwa esakampera na biloko nyonso ya papa bana bango amitelengana solution ningo kopesa na bana ofele chaque conseil ningo kopesa na ofele wana yo ndozo bato bakufa bazonga baza bakufa te makambo wana chaque jour nalobelaka ye bino journaliste ezali kotika bokoko na bino nde ezosala bino boye na nde omoni namonaka bino vraimen nayebi ata naloba nde nini ndeko na ngai eske makambo wana ozotuna ngai makambo oyo ozotuna ngai ndeko na ngai moto akufaka te moto soki akufi mokundi ye ayaka kotala ndako na ye akoya kotala ndako kozanga koyeba bokoko bokumi kaka makambo ya kimundele nde yebi mundele ayebi kaka moto akufaka te achangeaka nde moto achangeaka nde kochange ezalaka boye te papa journaliste oyo nazolobela yo eza normal eza makambo ya solo ndeko na ngai moto akosa yo te moto akufaka soki moto akufi boke kokunda ye yo moni babotoli biloko ya mwali nyonso babotoli yango papa
pona nini kokende koluka munganga te lokola docteur Chomba ngai konda kwango zika mobalika musiba kasi kongolo wanyama ngai nde okoya koluka ngai obede to sala ndenge nini babotoli biloko papa na ngai ba yeko botola biloko papa na yo ndenge nini papa na ngai asi akufina koloba na yo tika nani akoti wana papa leki ndia zana ndako wana papa kulutu ndia zana ndako wana bango nde bakoti na ndako wana balingi basala nini bon ça va zela allez zuwa kisi oyo ngai nakopesa yo kisi ndeko na ngai napesi yo kisi ba ekei kisi wana ekokende ndeko na ngai oti yango na place ya mutu ya papa na yo asi akufi papa babot na tomboko papa babotoli ona zo bisa yo eza réalité ya biso ya na tombo mutu akufu ok kozwa siloko wana ok kokunda kuna wale troisième jour awa soki okundi yango kozonga na yo ndeko na ngai kozonga lisusu nsima nini kotala lisusu nsima te puiske okoyoka papa na yo azali nsima kasi ebikila eloko nini ezangaka bikila si eloko nyonso ezalaka bikila papa yo moko kaka nano ozala bikila nyei awa oliaka fufu tozongi lisusu ya makambo ya fufu awa oliaka fufu okenda kosumba ti soki okenda toilette kuna eske okolia nyei wana eza bikila ti eza bikila bino boloba kaka makambo ya koloba ekila yango wana ti ekila yango wana eloko nyonso ezalaka na ekila na yango komonaka te ya koloba boyeke te eloko nyonso ezalaka na ekila chaque eloko eza na ekila soki obali mwasi yo ololaki mwasi ti oke kozwa ye epa na bango bo soki okutani na garçon mosusu aza na mwasi na yo eske okosepela eza ekila ti eske eza ekila te yo olembaka kaka soki bareponse obali kolemba soki oza na mwasi na yo okutani na mwasi na yo obali ete okutani na mwasi mobali mosusu alingi mwasi na yo motema na yo abuki ekila te mponga nazwi mwasi na aza kaka mwasi eza ekila mwasi yango liko tika soki aza epa na bango yo ololi ye na mosusu akomona ye aloli ye soki oke okutana na bango kuna eske okosepela te obuki bibeko eloko nyonso papa journaliste eloko nyonso ezaka na ekila na yango okotala nsima lisusu te tozongi na likambo wana okotala nsima lisusu te oye okoyoka mpenza papa na yo azali nsima loba na ye kaka papa banyokoli biso na eglise ete ndeko na ngai okei pa okomona 5 pa osi okoyoka lisusu ngambo wana te ofandi okei ozongi ofandi na ndako olali papa wana ezala motu oyo abomaki ye soki ndoki nde abomaki ye okoyoka kaka moto tele ngai nazalaki abomaki yo moko te boye na boye soki ndeko na ye nde abotolaki kuna akobanda komona papa na yo na kati ya ndako ndeko na ngai akomona ye na kati ya ndako bokozanga koyeba na bino oyo bolobaka biloko ya kala omoni place tozongi na sujet na biso ya kala kindoki bokosukela kaka ndenge wana ya kindoki na biso tozovimba kaka yo ngai okobotola biloko ya papa na ngai te na okende kaka na lobi molingoti boye ata kufaki kala boye na zui mbeli na tie wana na nini okoyoka makambo akosala na ndako okoyoka makambo nini akosala kuna ndeko na ngai makambo akosala kuna nde bato bakokamwa esprit wana ekobima ndenge nini po ebanda eapparaître na kati ya ndako na epo deja kufa te deja molimo eke epai ya nzambe esprit nini wana ekobima na kati ya tombo po ekende kovange lisusu yo ne pe kobotama na yo soki omona nda nzambe soki osala mwana nzambe osi omona na ye non na mwana nzambe te na mona mpe satan omoni eta mpe satan te oyokaka kaka na nde nalobi na yo bakoko bazali nzambe apesaki biso biloko nyonso soki babomi yo na likambo boye sala boye nde omoni nalobaki na yo nzete ntina ya nzete yango wana do nyonso to nde nzete papa eloko moko na ngai ebimisa molimo ekufaki ebimi na kati ekobunda nzete puisque première puissance tozala na yango awa ezali kaka nzete
ata oyo ozomona mindele lelo ezomonela biso na bagouvernement ya africain nyonso etie bango maboko etiki bokoko na bango toza na bapuissance ya mon cher makambo ezali oyo boye ekoya te nzete kaka nzete wana bozosakana na yango bozobenga biso bandoki nzete wana kaka nzete nde puissance soki biso bakonda kango zibo baleka mosimba kasi kongolo ya matozo beta tolo boye ezali pona nzete tozo gagner vie pona nzete de kona nzete kaka nde na lobaki na yo wana fufu no liaka ti eza nzete loso olingaka loso na ngai soki na le loso te na tonda kate eza nzete ngai na kozali moto mosusu alingaka fufu te alingaka loso te alingaka makemba nzete kaka o ngai naliaka nga kwanga ngai nalingaka fufu te nzete kaka est-ce que vous comprenez makambo ya nzete nde place moko otunaki ngai lobi yo olobaka banzete moto mosusu komona nzete moko aza osala abikisa bato misato mine ata 25 ata 100 aza na kapasité ya kobikisa po nzete esalaka makambo ebele nzete oyo bino bozomona yango ezali lelo kindoki nzete nde ezobikisa biso premier malade nzambe atiyaki biso apesaki kaka nano nzambe ye moko nano apesaki biso malade ya nzala na atie kisi na yango fufu kwanga makemba loso abikisa nzala puisque ndeko na ngai soki otondi te moya yo kutuna ngai bituna oyo nyonso ozotuna ngai yawo eza te ndeko na ngai yebaka respectaka nzete nzambe azazoba te moto atindiaki biso nzete na chaque nzete ndeko na ngai aza na kombo na ye oyo azali kombo na ye boye oyo azali kombo boye oyo azali kombo boye nyonso ezali nzete soki mutuna mosusu ezali tuna. Oui, merci docteur, merci Mituna ezali en tout cas na bosenga na bino bato moto ozuli bakwe ko la émission oyo nazo insister bien moto ozuli bakwe ko la émission oyo chance ya ko landa biso l'émission oyo na kosenga na yo vraiment landa émission oyo malembe pe ko bo santé ko saborer na chaîne na biso parce que kota la théâtre au la théâtre pour na kosika ochaka mega na otala ba théâtre pour na kosika ochaka mega na otala ba film les observeront de l'autre côté mais cette émission si je te dis mon frère de kota lengo ba dirti suka je te promets que tu auras quelque chose que ko bénéficier na katia émission place les amis partout dans le monde ba numéro de test de gizala kawana les affichés wana adresse cabinet des ala kawana les affichés wana ozana ba problème aussi retrouver dans ma camp auto zo bela awa ko hésiter benga yaka bakoyamba yo pe okoza solution na question surtout ko yana ngo retrouver solution ndenge ye moko expliquer donc ça dit oko betela biso na musala o difficulté nini oyo zo kutana na mona musala depo bandi ya mo difficulté na kutana na musala difficulté na zo ka ngo mingi de kola ngai ezali passe oyo bi ya biso ba africain nyonso kotika bokoko première difficulté na za kana ngo ba africain nyonso totiki bokoko na biso tozopandi kolingaka makambo ya mindele première difficulté na zala yango deuxième difficulté gouvernement ya Afrique nyonso etiki bokoko na biso ezolinga kaka makambo ya mindele deuxième difficulté troisième ezali pasi oyo gouvernement ya Afrique mobimba etiyaka biso kobwakisa biso balingi ba pasteur de bamoni bango bakomona bolamu na bolamu ezali kuna te ezali ndela bokoko na bango puisque mutu oyo ayebi bokoko na yete yeba ozalaka kaka pasi na pasi ata ozali nani ndeko na ngai soki oyebi bokoko na yo te ozakaka na pasi mundele soki aye abimi poto aye awa akomi awa ya liboso bolobi na ye asalela bino po na mai akosenga nini akosenga boluka bato ya akolo mboka bakono mboka bolingi nini tolingi tosala bino po awa ale mwa mbongo muke oyo bozo wa Mungu bozo wa boy pona nini bazo wa bolamo ya wana ça c'est profond o comprendre bazo wa bolamo moko wana soki bazui bolamo wana te bakoko wana bandibeli bango te moye ya bango basala po wana ezali te
bolamu ya bango basala bilanga wana ezali te mundele nyonso ndeko na ngai soki bopesi ye mbongo ayawa na Afrique liboso mbongo la biso osala biso bilanga bakoluka batu wana bakolo mboka basolola na bango bakosolola na bango pamba te bakosolola bango na eloko quelque chose nde bafungoli po basali cérémonie wana bakoko nde bakosala cérémonie ya nini ya bokoko to mpona nini totiki bokoko na biso ndeko na ngai pasi wana nakufaka na yango ata nakufi lelo nakufa na yango. Merci docteur. Pare ya wana ndeko na ngai nazali na pasi mususu te pasi na ngai kaka na yebi kaka nakobikisa bato. Merci docteur. Conseil ni ngo cette proposition ni ngo ko proposer les oyo ce qui gouvernement bazui soit président a eu occasion soit membre union fait que bazui occasion ko na émission oyo okolobela bango nini na kolobela bango bazongisa bokoko valeur oyo bazosimba ba pasteur batia nano na bokoko komona ndenge Afrique na biso ekotambola ekotambola makasi koleka na biloko ndenge bazali lelo puissance na biso nyonso ezali kaka na ba pasteur na ndio moni tozoshita kaka soki moto azali awa azali nani lokolo na mai lokolo libanda aye nazali ata ndenge nazali awa ndeko na ngai soki nalobi nazali moto ya Yesu omone gouvernement ezwi ngai moto ya mundele wana ya Yesu ezali bokoko ya mindele nde bayeko papa moto akosa yo te bokoko na yo ezali bokoko na yo jamais mundele asala na yango na bokoko la mindele jamais yo sala na yango ekosala yo eloko moko te ekoyokaka yo te na nde ozomona pasi ezoyela awa na Afrique tozosouffrir mindele ezoganye mpona nini totiki bokoko na biso bango bazokontinue na vie na bango. Merci beaucoup docteur Choma, merci na aussi que question oyo ya kibiso mingi to parler sur l'actualité le besoin de ça mokili mobimba oyo lelo mokili nyonso to ekomi bouleversé makambo nyonso to ekomi paralysé partout dans le monde yango tozala kosa mpe totuna docteur Sadiki question oyo docteur COVID-19 maladie ya COVID-19 yo ozomona ngo nini wana ezali malade ezali na ekosala meloko moko te na moto oyo ayebi bokoko na ye o comprendre po tozotika bokoko nakala mon cher nakala malade nyonso ezalaki malade ekoya boye bakoko bakoloba te malade ekoya na mboka na biso te na ekoya na mboka na bango te ndenge tozotika yango wana nde tozoluka baede ya mindele toza na puissance ya kosangana bakoko bosangana bosali boye baceremonie malade oyo jamais ekoma awa na Afrique ekokoma te bondenge tomonaka ya mindele nde yazalaka malamu recherche ya mindele nde ezalaka malamu ya recherche ya biso bato moyindo lokola ngai ndenge nazali moyindo moninga na yo moyindo awa ndeko na ngai moya ya yo komona ngai valeur ezalaka te makambo oyo nasalaka na makambo oyo nasalaka oyo na bato bamonaka soki nazalaki mundele awa bozotia ngai sava ndenge nazali mutu moyindo lokola yo ata nalobeli yo nini bato asata wana bato ya moyindo wana bato ya pembe wana nde bato ya malamu okonyokwama okosufrir tala miso ndenge azotala ngai okosufrir tuna mutu na mosusu. Merci beaucoup docteur, merci vraiment docteur mpona yo proposition nyongo yokopesa na biso bayindo po yo ozobeyela bokoko bayokelaka okope okosala mpe bakoko peke ndenge olobi bongo balalike ekoma mpe na Afrique te mpe esala te puissance ya ngai moko Afrique eza monene Afrique ezali monene ndeko na ngai nzambe azali zoba te oyo atiaki maboko boye soki maboko oyo nyonso ekatani oyo loboko etikali kaka otikali na nini otikali handicapé eske akosimba ndenge nyonso esimbaka maboko soki ezali 5 nyonso boye ekosimba eloko nyonso ata ezali makasi kozwa yango ndenge ngai moko nazali awa ata naza na puissance ya ndenge nini moya ya komema Afrique mobimba ekosimba te na bandi koprotege nde ndako na ngai parce que lelo ata nazwi malade awa nabengaka epa na biso bakoloba eloko wana ekokoma na ndako na yo te na ekokoma te na koprotege yo lisusu te parce que natikali nakomi handicapé
na lokna musapi oyo moko oyo nyonso esekatani ekatani nini bino nyonso bosi botiki yango bokomi bato ya Yesu ngai natikali ngai moko moya kosimba nyonso ezali te mabandi koprotege ndako na ngai malade ekokoma te. Merci docteur. Question na biso ya suka pour to chiter na émission na biso lelo. Question na ngai soki ezalaki boye soki lelo oyo ke babengi na présidence bavandisi wana batino docteur Sadiki toyokaki bemission na toyoki kolela na yo olingi tosala nini okoko proposer bango nakosenga bango mbongo te nakosenga gouvernement mbongo te parce que nazali na nyonso o comprendre nazali na bandako nazali na mbongo eloko nakosenga gouvernement na biso bazongisa kaka bokoko bakutuna ngai beto kozongisa ndenge nini ngai jela ko tosala boye tosala boye tosala boye tosala boye tosala boye bokoko ezali le moyen ko loba ngata l'émission na ko loba l'émission te kisi bapesaka moto boye te bolamo bapesaka moto na télévision boye te ndeko na ngai bo ezali bolamo monene tozolobela na ndenge tozolobela ngai na yo nde tozomona na pamba ezali bolamo oyo mundela kangaka mikambo moko na likambo moko oyo likambo ezali vie ya bato na kubimisa bato na bumbu ezaka secret ezaka réunion bomona ka parlement bolama parlement ezali bato bakuta basangana kati oyo abimisi likambo ne bimisa likambo moko po bato bazala est-ce que babimisa kango na balabala parlement c'est moi bato ya parlement bazali na balabala ngai na kososoki na zwi chance ya likambo wana tokozala nde tosala likambo boye nde sala makaboye. Merci beaucoup docteur. Merci que télévision Zangonga émission na biso chité awa en tout cas na kosenga na bino ba honesto beaucoup la émission oyo na kosenga place news to zomi bino en tout cas bo s'abonner massivement la chaîne na bino docteur Sadiki. Ce que beti na YouTube docteur Sadiki au commande ba vidéo docteur Sadiki Chomba merci au commande ba vidéo na biso ezo circuler wana okoyoka ba proposition nyonso to ba émission to docteur asalaka ezara na kati ya chaîne wana pe o se retrouver na ba cas o ezana kati wana numéro ezana numéro ezala chaque émission docteur apesa ka numéro apesa ka adresse cabinet na ye oza musiko di banda Congo okobetaka code ya Congo o suivre na ba numéro elandi wana ozana kati ya Congo okobetaka code na biso ya Congo be oko rejoindre biso ayambaka chaque jour 24 heures c'est 24 heures azawana permanent pour na bino na cabinet na ye bapona ke kolote bapona ka mutu te oza muswahili oza mukongo oza mutu bandundu oza ni oza soko za africain tout ça dit qu'il va porter la solution pour vous. En tout cas, merci beaucoup, merci à tout le monde, à tous ceux-là qui vont télécharger vidéo. N'oubliez s'abonner à la chaîne, vous ne serez jamais déçus. À la prochaine numéro. Merci beaucoup, bye bye.